Ma maman, alléluia. Nzambo yazali malam. Père éternel, nous te disons merci. Merci pour ton amour et ta fidélité. Seigneur, c'est le moment de t'écouter, éternel Dieu de grâce. Laisse que tout être disparaisse, éternel, et que tout esprit se taise, et que toi seul puisses parler. Parle-nous, éternel Dieu de grâce. Nous sommes attentifs à toi. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié, disons. Amen. Nzambo yazali malamu oyo apesi biso lisusu opportunité ya kotelema liboso na bino na pokwa elelo na pamboli Nzambe oyo azali le maître des temps et des circonstances, car soki ezalaki kaka landisa mabongisi ya bato mbala mosusu tolinga totelema te mpo na semaine oyo euti koleko ezalaki mpenza makasi. Kasi Nzambo asali biso ngolu, amonisi biso pokwa lelo, andimi pe Dieu de toute consolation oyo et se tenir Nzambe wana kumama. Tozali kopesa merci na papa na biso esika zwami Nzamba pambola ye oyo tango nyonso tokenda na programme liboso na ye akangela biso motema te atikelaka biso cher na ye. Nzambe apambola ye poete azali papa oyo asalaka 2 poids 2 mesures te. Soko oza na initiative oye papa tolingi tosala boye apesaka biso nzela. Nzambe apambola pe mama présidente na biso oyo akutani na likama na ngonga oyo akufeli mama. Au nom de toutes les femmes de distinction, maman, lorsque vous allez nous suivre, nous vous présentons nos condoléances et que Dieu qui console puisse vous consoler, ainsi que toute la famille. Napesi yo pe maman merci. Yo oyo kutani na pokwa lelo na présence ya Nzambe. Oyo koyoka moto na mokilité, oyo koyoka kaka Nzambe oyo. Alors tikete Nzamba lola, oya moni effort oyo sali apambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola yo abondamment. Amen, amen. Hein? Ah, poete tobengi année de bénédiction. Nzambe wana apambola yo. Poete comprendre. Amen. Nazali kopambola pe molonga inangai oyo apesi ngai pe nzela na yeba na kotelema liboso na bino. Nzambe wana pambola esika zwami. Thème ezali année de bénédiction. Wana bakotangela biso verset de base na biso ezwami na Genèse 26 verset 12. Genèse 26, verset 12. Isaac s'est mort dans ce pays et il recueillit cette année le centuple car l'Éternel a béni. Genèse 8, verset 22. Tant que la terre subsistera, les semailles et les moissons, le froid et la chaleur, l'été et l'hiver, le jour et la nuit ne cesseront point. Merci. Genèse 26, verset 6. Et Isaac resta à Guérar. Amen, amen. Hein? Amen, ba maman. Année de bénédiction. Nzambe oyo alingaka komona biso to pambwama. Boyete. Amen, amen, ba maman. Pona tangu ye moko akeli mokili ne bandeli kaka. Ne bandeli na kokela tangu akeli mobali akeli mwasi apamboli eloko liboso abandai nanu kopesa misala te apamboli nanu alobi nini soyez féconds multipliez-vous
prospérer. Donc, apamboli na lolenge nyonso. Pona koloba, nzambe wana lingaka to pambwama. Nzambe wana asepelaka to pambwama. Kasi thème oyo année de bénédiction, et Seigneur to bananu, bénédiction elingi kolakisa nini. Bénédiction, bato français balobi, c'est une grâce accordée par Dieu. C'est une approbation de Dieu. C'est une protection de Dieu. Wana tozu kaka 3 définitions nanu. Mais na bandimbo la pe belé. Babi c'est une approbation de Dieu. Approbation eza lokola kondimisama ya Nzambe. Omoni ozana posa kosala likambo. Ata neti bana na kati ya ndako. Ah maman toza na prière na église. Prière ya jeunesse, voilà. Toza prière à jeunesse. Siko maman olobi nini? Tango olobi kende eza lokola o approuvé yango, c'est une approbation. Eza approbation oyo Nzambe azali kopesa biso. Ndenge toye awa nazasi moto na moto aye na likambo na ye. Pona bénédiction eza kaka na o etali misolo te. Moto na moto awa azana nature ya bénédiction aye koluka epai ya Nzambe. Amen, amen. Pona mosusu eza nango misolo. Mosusu ekozala mabota. Mosusu ezali libala. Donc, bénédiction ezozwa forme na ba forme landisa bosenga ya moto. Alors, tango zoya kosenga wana, tango balobi année de bénédiction, c'est pour dire nous demandons la protection de Dieu, nous demandons l'approbation de Dieu et nous demandons la grâce de Dieu. À chaque fois, bazoe biso nzamba pambola yo elakisi ke Nzambe abatela ona likambozo sala. Amen, maman. So balobi nzamba pambola yo elakisi ke Nzamba approuvé loko ozali koluka wana. Amen, maman. Soki balobi nzamba pambola yo elakisi lisusu Nzambe abatela ona makambo oyo ozali kosala. Amen, maman. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino. Tikete nzamba pambola mwasi moko. Ebongo soki tozwi sikoyo ndimbola oyo toye kochango na kati ya thème na biso tokoki oloba ezali ane oyo tozali kozwa ngolu liboso ya Nzambe. Ane oyo Nzambe azali kopesa biso nzela na makambo tozali koluka. Ezali ane oyo Nzambe azali ko protéger biso na oya biso nyonso. Ebongo eske Nzamba ko protéger biso kaka ane oyo ane wana ko protéger biso te. Nzambe wana alingaka ko batela biso, asepelaka ko batela biso po tozala na posa nango ba mvula nyonso, ba poso nyonso, ba sanza nyonso pe ba mikolo nyonso tokozala kaka na posa ya bénédiction ya Nzambe. Mais Nzambe oyo asalaka likambo na pamba te. Poete bato ebele bapambwama na Bible. Amen, ba mama. Pona oto ebi o apambwama koleka si eza Salomo. Pourquoi tant balobi année de bénédiction bazui exemple ya Salomo te, bazui histoire ya Salomo te, ou soit bazui histoire ya Job te. Pona Job pe apambwama ki boye te ba mama. To ebi masolo ya bato o bapambwama na Bible. Ba mama. Kasi Nzambe aponi kaka lisolo ya Isaac pona nini. Nalingi toye banako tala penza na mabanzo mibale Nzambe atie biso. Alingi ete toye ba pe to banda kosalela. Ya liboso eza koyeba kolona. Poete na mokanda Genèse 26:12 bakomi batangeli biso bakomi Isaac s'aima dans ce pays et il recueillit cette année les centuples car l'Éternel les bénit. Amen, maman. Bénédiction na lolenge nyonso koki kolukelango yeba ete nzela eza kaka moko. Nzela wana eza nini ya kolona. Nde Genèse 8:22 oyo batangeli biso awa balobi tango mokili ekozala kaka wana Nzambe ye moko mutu azoloba. Uta mokili ekelama
ndenge mokili ekozala kino na suka nango eloko moko o ekotikalaka ko changer te eza nini kolona na kobuka malili na le froid est quoi malili na mulunge donc batangi makambo o ekotikalaka kobongwana te mais ba semence eza olenge ebele semence toyokana prière ezalaka semence amen maman ba prière oyo salaka wana eza semence ozali ko semer ba offrande ezalaka semence eza ba semence wana kutu bato balobelaki ba mama oyo balobelaki biso na janvier balobelaki biso yango na mozindo ba offrande ezali ba semence eza tellement ebele kimia esengo kaka ozopesa na mutu komona mususu nzambe exige yo zala kaka na esengo neti mwasi ya Serepta kolona na ye ezalaki nini koyamba Eli ndo ezangisaki ye akota na nzala te nzala ekota na ndako na ye te ya ye semence ezalaki nini accueil hospitalité alors semence eza vraiment ebele esengeli kaka tozala na écoute ya liloba na nzambe tozalaka na communion na nzambe wana nde akolakisa yo type na yo ya semence pona ndenge moko kaka lipamboli na yo oyo ozolukana ekeseni na voisino aza pembeni na yo ndenge moko pe ba semence ekozala ndenge moko te mais nzamba yebisi biso tobeta sete na makambo ya kolona ba mama toyeba kolona tozala attentive na nzambe po ete toyeba milona nini o esengeli toyeba na kolona ya mibale oyo nzambe abendi makanisi na biso ezali deuxième point oyo batangeli biso na Genèse 26:6 balobi Isaac resta à Guérar nzambe aza nzambe ya mokili mobimba aza na makoki ya kosala nyonso bisika nyonso pendenge asepeli bongo te mais pona nini Isaac esengelaki atikala na Guérar pona apambwama mama esengeli kotambola na principe ya nzambe nzambe ayebisio sala eloko boye oyo po olingaka kosala wana eza pe ya nzambe mais nzambe ayebisio kosala kuna te alobi tikala wapi na Guérar ata soki akanaki ke nazonga na nga na Kana kote oyo papa na bango abotelaki ye nzambe azalaki na makoki ya opambola ye mais lokola yebisaki etikala na Guérar so akende na Kana alinga pambwama te boyeba mama toyokanye tozoyokana esengeli kotambola na ba principe ya nzambe ayebisi yo ser salela ngai na kati ya protocola ngai kaka na voix na nga ndenge na bimisaka boye il faut nga na telemaka wana église mobimbe mona nga na yemba ezaka msala nzambe nzambe ayebisi yo sala na protocola kosala boye kotote yo wana okei nzambe alobaka esengeli koyoka nini o azali koyebisa yo tosa okomona nini lipamboli na ye ekokokisama na bomoi na yo elakisi te ke po tozali mwana na nzambe nde esengeli olona n'importe où bayebisi biso tolona bayebisi biso tolona mais lona na discernement lona na koyoka nzambe kasi mwasi moko azoyebisa ngai ya solo ngai na lonaka nayokaka pe nzambe nayokaka pe nzambe nazali kotosa na ba principe na ya pesa ngai mais depuis lors nazelaka lipamboli na nzambe nazomona te amen ba mama nzambe na biso azali mwana moto te pona kosa tango alobi azopambola apambolaka nde yangwana na pokwa lelo avandisi na kati ya mtema na biso tolobela thème moko où est vraiment très complexe où ezali kolobea les pauvres sont le privilégié de la bénédiction
les pauvres sont le bénéficiaire, le privilégié de la bénédiction. Donc, babola bazali bato ya yambo. Oyo bazali kopesa na mutu ya pona bapambwa mayambo. Amen ba mama. Amen ba mama. Siko nani oyo bakoki kobenga mobola. Na français balobi, c'est qui un pauvre? Un pauvre est tout celui qui n'a pas assez. Muto azanango ebelete, azanango kamukie. Tout celui qui produit trop peu. Donc, oh ça là, donc, bénéfice et bimata katikatite. Musala na ye produit zakaka mukie, li foute zalakaka mukie. C'est lui qui inspire de la pitié. Muto azali ko pesa mawa. Nde wana babenga kamobola. Otalika bo mawa hein. Yeba ke aza mobola. Moto yo bazo chola. Moto ya chola mi aza mobola. Siko nani oyo babengi privilégié. Pona terme na biso ezolobela, les pauvres sont les privilégiés de la bénédiction. Privilégié, en français, c'est tout celui qui a un avantage particulier accordé en dehors de la loi commune. Net tokokyo zala awa. Balobi, tozo kabola Bible oyo. Mais, esengeli bocha mananu na mulongo selon âge. Amen, ba mama. Tozo se faire comprendre, hein. On a expliqué privilégié. Nazo ka ba Bible, tozo kabola ba Bible, mais sengeli botelema selon âge. Mais totalika graciela boy na pesi. Mais or graciela azale ke pa batu ebele ao. Omoni wane la kisi sikoyo graciela aza privilégié par rapport na biso nyonso. Amen ba mama. Naza si bo comprendre privilégié, hein. Moto ya zozwa sans mibeko ya kopesa mela. Sikoyo wana na otuna biso motuna. Ndenge ba ebisi biso mobola ezali oyo azali kopesa mawa. Nani yango soki botalika bo na evangeli ya bato. Na evangeli ya bato talika bo mutu nini oyo apesaka mawa naturellement talika bo mutu mawa. Ezali motuna. Ne evandelika ya bato boye. Otalika boye. Mawa asala nga mawa. Ba aveugle ba pesa mawa. Mawa muto simba ya zate azotambola ye moko. Muto azana prison apesa ka mawa. Azana prison ne evangeli ya bato. Amen, amen ba mama. Ndewana batangeli biso Luc chapitre 4 verset 18 à 19. Luc chapitre 4 verset 18 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont les cœurs brisés, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Awa, ezali Yesu ye mokonda azali koloba. Koti na mboka oya botama. Akoti na kati ya synagogue. Bapesi ye lokola ka momesano ndenge ezalaki na tango akala babanda otanga mibeko ya Mose. Nde na mokanda oya koye akutanaki nango babandaki olobela passage oyo ezali extrait na Esaïe 61. Nde abandi kotanga. Soki totali malamu
tango nzambe azali kopesa ba affirmation oyo misatu alobi ete molimo na nzambe ezali likolo na ngai na pakolami pona kopesa miso na ba oyo bazangi miso ko guérir cœur brisé peut ko rendre libre ba opprimé. Amen ba mama. Amen ba mama. Nzambo ya lingaka to pambwama. Nzambo alingaka to pambwama. Mezana makambu oyo esalaka ete tozala mosika ya lipamboli na nzambe. Amen. Thème oyo tolobi yambo ete ezali très complexe. Pourquoi? Netinaka oyo batangi moto ya tuti sami. Le cœur brisé. Muto azoka na motema. Batangi ba prisonnier. Muto azali na kati ya boloko songolo. Yesu atangi lisusu aveugle. Muto azomona te. Toli koloba nini? Makambo oyo nzamba atangi o Yesu ye moko atangi oyo. Lokola teme ezali koloba, ils sont les privilégiés. Bazali bato yambo nzamba koki osala na lombango mango pona kosani ni kopambola bango. Soki baye kolakisa bapasi na bango epa ya nzambe. Ba se dévouer pa ya nzambe. Mais kasi ekoko malikama ya kopusa yo pe mosika na nzambe pona nini? Motoyo nzamba pamboli, nzamba pambola ka moto po ete yepa koma lipamboli. Mais moto muteme tuti sami akoki opambola moninga te. Pona nini? Oyo ka comportement ya bato mitema et tuti sami. Tango nzamba zali koloba sur le cœur brisé, il fait référence à l'impact des expériences blessantes et traumatisantes. Donc au kutana makambo ya pasi makasi. Ce n'est pas volontairement. Ezate keke yondo kendaki ko lukango. Par exemple, obungi sabana, okufela bana. Yo bandaki kozwa bazemi ezo sopana. Otikala moteme donc motema ezoka yo. Ozo mon entourage na yo nyonso. Babali yo ba oyo zwaka lokola ba fiancé. Basuka kaka na kobala tangu mususu bazalani na yo ba o benga ka ba camarade. Ezokisa yo. Na mbite likambo nini oyo blessa yo. Mbala mosusu na famille wana ezalaka très fréquent. Ba comparaka yo na bandeko no mususu. Okutu kinganya lekaka ye na kitoko. O kinganya ya lekaka yo na kitoko, je sais, ça fait mal. Ozoka na motema. Maman, ça peut être aussi une cause qui te fait manquer la bénédiction de l'Éternel. Amen. Amen, ba maman. Mais j'ai une bonne nouvelle pour toi ce soir. Alobi na kawana ozali privilégié liboso nzambe po eta pambola yo. Mais qu'est-ce qu'il faut au sala poto yeba na ko jure na bénédiction nzambe a sil na kolengelela yo. Ya solo zoki sami na kozala na tangi likambo oyo zoki sa yote. Obika makambo ya ndenge na ndenge. Nozo lelela nzambe lipamboli. Nzambe pambolanga na likambo songolo. Nzambe pambolanga na likambo songolo. Mais kona na motema esi ozoka nano lukate o traité pota ya motema wana. Nzamba otala nano alobi non. Je dois d'abord commencer ici. Il faut non nabanda nanu na ko traité nanu pota ya motema afin que bénédiction no yeba na ko jure nango complètement. Poete na mukanda lik oto uti kotanga lik 4 oyo so botali kota sukana yende Yesu nde mutu azalaki moto liboso ya kota la même une année de grâce, oui, une année de bénédiction. Mais avant tato la année de bénédiction abandina nous kosala mosala ya bambeki o esengeli ba mema bénédiction. Bénédiction ezali lokola omonika ndenge panye na biso ezaboyo oyo nde biso tolongoli parti oya likolo biso toza awa bénédiction eza lokola mai bazotia esengeli evanda mais ce qui parti o ezate awa madusu eza neti oyo bapota o toza nango na mitema tango bazotia ekovanda evanda te osopana nzamba alobi na koosala perte oyo te nda alobi tobeta sete ozoka na motema likambo nini obomba
likambo nini okutana nango oyo kokaka kolimbisa te oyo ezalaka soki okanisi olobi mpona oyo penza anudikenga jani. Or toi tu n'es pas habitué à la douleur. Celui qui est habitué à la douleur, c'est l'homme de Galilée. Balobi yende aza habitué aux souffrances, homme de douleur. Yo ko banda kolobaka bongo te. Ko bomba pe likamwana na motema te. Omona kanani kaka famille mosusu wana, mama mosusu wana nde abalisaka bana. Me yo pe sengeli yo balisati. Obenga mi pe obalisa. Nzamba tindinga na ebisoke yo po ko balisa. Me fongola motema. Décider olimbisa. Pota wana nde sali lokola lidusu ezo pekisa nzamba otalaka oso na tie bénédiction esopana nango evanda te. Amen ba mama. Nzamba azali oya pambolaka. Me ayebisi biso alingi nanu a traité pota ya mitema pote to yamba bénédiction. Siko ndenge nini kobima na likambo oyo muto oyo babwakisa muto oyo bachola muto oyo bafingaka tout moment yo bandimaka na bango yo te ata osali musala ndenge nini bandimaka yo te ba oya yo bana bazana na bango ka kitoko te soki epa mama abino yango yo o bana nini yango boye penza ya nani kutu bazala kitoko so moni bazala peme wana yo kuna na mutema moyen po loba na éducation mama bino apesa moyen po loba ezate okufi nango kana mutema osilikela na mutu wana nzambe azosenga na yo olimbisa ndenge nini kobima na likambo oyo solola yango na nzambe ngala betaka lisolo na nzambe na vanda vraiment na bandiko ebisa nzambe omoni likambo omoni tango esalemaki na ebi nanga ki amoni mais pour na se défouler nango na obeta ngo mobimbaka na niveau o esalelinga pasi wana nzambe tala elekana ki boyekei mais salinga pasi makasi mais à la fin fais l'effort de pardonner zala sincère oloba na bandolo bani na oloba kana mutema te botala malamu ne bandeli na bokeli nzambe azalaki ye moko na koloba ye moko kaka mais makomi ezo ebisa biso nini et Dieu dit bateyaki biso yango na 2 journées prophétiques balobi et Dieu dit il dit à qui parce qu'il était seul. Les paroles ont une puissance, les paroles ont un pouvoir. Toyeko la kakoloba mama libosa nzambe ebisi nzambe omoni tineza boye na comprendre place o ezali ko freiner ngai na ebana ko bika bénédiction na ote omoni likambo boye omoni tangu nani asala kabo esala nga penza pasi makasi mais na lingi na limbisa epesa ngai makasi nzambe wana pesa ka makasi pe ko limbisa tango ko limbisa yo salela bisalelo oyo tolobaki yambo wana lona zala na mabele malamu ozali kolona okoya ko témoigner. Amen ba mama, amen ba mama. Yami bale tango nzambe azali koloba proclamer aux prisonniers la délivrance et renvoyer libre les opprimés. Azoloba na ba boloko oyo te ya ba souciati te. Azoloba même pas na ba prison makala. Azoloba na oyo etali ba prison ya molimo ya mabanzo. Pona exemple na tangu ya Yesu na tangu na bango babandai ko sibi uloko double oppression. Double oppression pourquoi ezaki neti bomo ndenge na est ezawana ba Rwandais bazati. Non seulement ba Rwandais bazali ezalaki pe na système religieux ndenge batangaka bafalisayo bazalaki ba juif bango moko mais babandaki ko monisa libota neti bango balongo banité. Voilà pourquoi le modèle que Christ avait donné, le modèle que Dieu avait donné pour le temple, leur donnait un certain pouvoir neti bala ki ça été bango nde mutu balongo bani ko kutana na Yesu
ba libota na nzambe boye baza na droite na makambo ya kitoko baza na droite na makambo ya mbongo nde bongo bana Israël babanda kobika na tangu na Yesu. Amen. Donc na tangu oye moko azalaki na mokili na mboka na ye moko babanda ko vivre double oppression. Tolobia te Christ azali kolobela ba prison morale spirituelle ou ezali na ba impact physique. Prison oyo ezali ndenge to uti koloba ngo ezali makala te ezali pe ba prison société te. Mais ezali ba prison oyo ya mabanzo ya molimo kasi etalisamaka pe na miso boye tozomona yango. Okoremaka ngonde nini eke mutu oyo eke ngai nazali na prison okomona moto wana azomona ke pona ye esuki ici azana esika ya kobimela te epa na bango makambo etambola nango ka boye echange nango te okomona bana ya mama kulutu bango batangaka na bango bazwi pe ba diplôme minene mais pona oetali misala bokosimba te bana ya mama leki bango bazalaka classe balingaka na bango classe te mais babala na bango quand même mais mabala wana ya minyoko ya tongo midi pokwa ozokende koluka mbongo epa na bino moko po ya komiliesa na ndako ya libala na yo omoni eza lokola ba prison eza lokola teza ba prison ou ezali spirituel mais ça na impact physique okomona mutu na kati ya ka oyo azomona ete aza dignité azosepela na ye na vie wana aza dignité ya ko vivre makambo ya malamu eke pona ye biso tobika na biso ka bongwa omoni kutu ya kingani tango amekaka boye omoni ndenga akendaki malamu kutu na vivre ata boye ke na place na ya koleka pamba mama nzambe ayebisi biso na pokwa lelo azali na makoki ya kobimisa na kati ya prison po ete lipamboli na ye ezali matali oza libre te ekokomelo nanu ndenge nini po oza limité na lolenge na yo kokanisa na lolenge no komonela makambo vi ba circonstance aussi na kobika vi makambo kuta na famille esalemaka ka bongo ote tozala na maladie moko boye biso ezala nango ka boto okufa na biso na 50 te donc nzamba omona oyo na opese ata mutuka ndenge nini na kopese mapangu ndenge nini aza deja na 48 ans ye moko deja na mutu na ya yebiki na tikali na 2 ans omoni nzambe azali na posa ya kopambola mazotala ozana na kati ya boloko mutu oyo azali na kati ya boloko ata na makala awa soko oke kotala moto ya boloko okopesa ye moko a main propre te eloko memeli ye okopesa nanu na moto mosusu bagarde garde wana nde soki asepeli akopesa soki pa asepeli te ya mwa mutema malamu bakaboli mususu pe ekomonanaka nango pe te amen bamama nalingi koyebisa mama moko ke nzambe abimisaka na baprison nzambe abimisaka na prison po ete apôtre Paul azali koloba nini wana na 2 Corinthiens chapitre 10 verset 5. 2 Corinthiens chapitre 10 verset 5. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la naissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance du Christ. Amen. Alobi, nous renversons. Au moins ni makanisi ozalaka nango wana ete biso ezalaka nango kaka boye. Biso donc mutozo mona ke makambo ekobongwa naka nango te. Il n'y a pas d'autre alternative. To vivaka na biso ka boye. Ba pesa classe n'est pas ya bato boye. Biso ezalaka au moins mabala. Te mama elenge mwasi soki ezalaka bongo ya yo okotanga
osali mosala obali pe libala ya malamu esengeli ebanda na yo, puisqu'il est écrit dans 2 Corinthiens 10 et que nous renversons des raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance du Christ. Nous amenons toute pensée captive à l'obéissance du Christ. Qu'est-ce que Christ a dit? À la croix, il a dit, tout est accompli. Nzamba pesa ki bomo inaye pwete yo yeba na kobika bomo ya mbongwana. Nzamba yeba ki na kopesa bomo inaye pwete yo yeba na kobika. O vivre te selon ba loi ya mabota. O vivre te selon ba loi ya o yomoko se rija na makanisi na yo. O vivre ba loi te o bazali ko ya ko imposer yo. Pwete à la croix ezalaki mosala inachevé te, ezalaki mosala partiel te, eza mosala oyo akokisi yango na mobimba. Puisqu'il est écrit, il a déchiré l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Amen, maman. Alors tu n'es plus condamnable. Tu n'es pas condamnable. Ata soko kuti mobeko wana et engloutissa bato ebele et engloutissa ba mikolo na yo. Otali en tout cas maman o kaka na ndenga bandaki ko bondela, mais malgré ça malade Jésus ye penza na lobi maman ana na ko bondela na ye. Asala ki pe musala punda te. Oyebi asala kana ba fondation mususu. O yes leja banda ki kobuka. Tangu yo za koya ko telema na konzima na yo. O salika mwa mouvement bonini sa nini awo. Ekoi ko dutete. Ko dutete. Nzambe wana a renversaka ba loi. Nzambe wana a bimisaka na ba prison. Nzambe wana abuka kamibeko ozo monezo kemba ozo monezo chamutuma ozo telemela on balobi résister au diable mais il n'arrive pas à fuir. Maman, ce que tu fais n'est pas en vain. Ozo salawana ezali pambate ko kansate ke au diable azo fuir te azo pakata ici à lembi et si à lembi ozo salawana yeba ki osalaka yango bien yokoba ko baisser braté. S'il faut déclarer, tu déclares. Oui, c'est aussi ça la manière de sortir de cette prison. Ko bimana prison ana ezandenge nini. Tolobi na cœur brisé, oye bana ko confesser. Ozo ape position ya ko limbisa. Kasinaka oyo, ce sont des déclarations. Ce sont des déclarations. Na sepela na nzambe kaka esika obacheli mobeko wana ete yo awo kolekate ngala yako yebisa nzambe awa siba omekande yo ngala ko telemela kaka esika wana na ko kende sika mosusu te na ko telemela kaka wana bolobi nini pona mabota ngai sije mosusu te na bando bondela kaka pona mabota bolobi nini on libala ngai jamais na osimba libala te ba sentenga pona kota na ndako te ngai na hotele melaka na libala ngai veti na zobala na kobala libala nde bongo basalaka. Amen ba maman tozalaka basi ya déclaration tozo déclarer est-ce que moi si moko azana likambo etelemelie ozo mona ke awa ezali résistance penza ezali prison mbala mosusu ekomaki ko convaincre yo omona ke awa ici ezalité lolenga ko bimeza te tondimaka to sandeni te bosa losambo osa losambo pe ko bongola. Amen maman, amen maman. Ko bese brate ko lembisa loboko te ko lembisa loboko te poete nzambe na biso azali na nguya azali nzambo ya renversaka ba fondation azali nzambo ya déplaçaka même ba bono pona biso azali nzambo ya pesaka ba mboka pona biso. Amen. Azali na nguya ya kosala pe akani kosala poete posa na ye ezali apambola yo mais poeto bika lipamboli wana sala nini bima na boloko wana pe ko bima na kati ya boloko wana ndenini na déclaration na yo poete pona information na yo prison eza nango déjà ouvert. Et koma kindeni na Petelo siko eloko nanu ekamusa ngai Hérode
akangi Jacques. Akangi Jacques, abomi Jacques. Amoni ke ba Romain ba sepeli, libote sepeli. Siko yo kanga ki Jacques, obomi ye na Pétenios. Pona nini Pierre, ozui kaka intuition, ya ko batela ye na basoda. Tango bazolo baboloko ya Pierre wana. Ezalaki ndeni. Pierre aza awa, bache bachen, bache 4 soldats. 4 soldats. 4 soldats, aza mtu moko 4 soldats awa. Chen wana ekeye kangi pena bango de façon ki ataso Pierre asali boye bango basala nini bayoka siko mutu aza déjà na kati ya prison mais bozi bo emprisonner lisusu na ba garde mosusu pour nota la degré ya surveillance pe non seulement ezaki te ke kuke ezaka moko boye mais ba barrière pe ezalaki ebele mais c'est Dieu, c'est un Dieu de miracle. Il est le Dieu de toute possibilité. Et loko moko te leke la kanzambe makasi. Likambo moko te leke la kanzambe makasi. Maman moto moko bazo zinga ye na 16 soldats. 16 s'il vous plaît. Atakutu balobi. Menzambe wana tala kinyoso wana te. Ba chaîne. Ezoko ya kakaboy. Ata soki oche olati câble kangyo makasi oche savon. Okosala ta moins fort. Balobi à l'arrivée de l'ange, ange asali kakaboy. Ba mangwenza nyoso bakanga ki esali nini awa. Ekweyi. Nandenga zo sote ba soda wana. Musala na bango ezalaka pamba. Omonyo basala kana ezalaka mangungu. Alors maman toganga nanu alléluia. Musala au monde des ténèbres sala kezalaka pamba. Soki biso ndeto lengi ndeto opesa ngo makasi. Amen. 16 soldats s'il vous plaît. A sauter bango. A katisi barrière à liboso. A katisi ya mibale. Na ye moko okamwa. Nzambo ya bimisa Pierre. Abimisi Petelo. E bongo yayo. Yayo prison weza ndenge nini o nzamba akoko bimisa te. Abimisaka. Abimisaka ona sepelaka. E okoyeba te ndenge nini salemi. Mais yo komisutuka kaka likambo ba pimela kiona. Pona prison tolobi ete ezali spirituel moral metal samaka physiquement boy. Likamuni ba pimela kio. Ezani ni mbongo. Ezani ni santé. Ah makomi eza na solution na nyonso. Ezali mbongo lobi tu t'es fait pauvre pour que moi je sois riche. Ah, Père lobi, l'or et l'argent lui appartient. Il n'est pas seulement le Dieu qui donne la maternité. Azapenzambo apesaka mbongo. Eza nini? Eza malade. Balobi, c'est par ce meurtrissure que nous sommes guéris. Nous sommes guéris. Abikisaka nzambo ya kangolaka nzambo ya bikisaka abimisaka na ba prison ya molili. Alobi pour proclamer aux aveugles le recouvrement de la vie. Awa yasuka le recouvrement de la vie. Nzambe awa azolobela kokufa miso ya bomoto boete. Azolobela sio prendre conscience. Bato bazwa conscience ya lolenge na bango ya kobika. Pona moto mosusu akomone te azana mbongo. Ah, ebonga na luka lisusu nini naza mbongo naza na nini boye. Mais position na yo wana ndezo sale sengo na yote. Amen. Amen ba mama. Tozana lisolo oyo ya Zacharie. C'est non, pas Zacharie, Zaché. Zaché azalaki na situation économique ya bien abanda omona ne mwa mbongo. Azalaki collecteur d'impôts. Kasi makomi ezolakisa biso tangu Nzambe Yesu akoti na kati ya ville na bango Zaché aluki ndenge nini ya komona Yesu. Tangu akutani na Yesu Zaché asali nini? A se repenti kaka ye moko. Alobi nini nazo sala bolamu muto nazwa kinyongo na ye nazo mbala mitano oyo azangi nazo pesa
nzambe alingi tozwa conscience ya lolenge na biso akobika makambo mosusu ezali nango kutu ba tango mosusu eza nango pe ba démonter tango mosusu pe ezali nango cœur brisé te mozo tambola à aveuglement ozo kansake esengo na yo ezali tango mosusu na mbongo esengo no ezali tango mosusu na ba relation mais nzambe nde mutu apesaka esengo nzambe nde mutu apambolaka. Amen ba mama, amen ba mama. Alors na oyo tosi na kotanga na mokanda ya Luc oyo nalingi koyebisa mwasi moko lolenge tolobi les pauvres sont le privilégié de la bénédiction et la véritable bénédiction c'est Jésus-Christ. Amen ba maman. La véritable bénédiction c'est Jésus-Christ. Yangwana na ebandeli na lobaki ete tokozalaka kaka na posa ya lipamboli. 2025 ezali année ya bénédiction. 2026 ekozala année ya bénédiction. 2027 ekozala année ya bénédiction. Pourquoi? Parce que tozali na bénédiction kati na biso. Et Seigneur to s'attacher na bénédiction. Ye oyazali la source intarissable. Ye oyazali la source intarissable. Puisque qu'est-ce qui est écrit? Tango asilisi kotanga na Luc oyo to uti kotanga na verset 21. Na momesano ezalaki neti ndenge na eboti na tangi. Na bandi ko expliquer, mais Yesu ya sala ki bongo te. Balobi avandi kimia, akangi buku avandi. Siko batu batikali bazotala ye. Luc 4 verset 21. Alors il commença à leur dire: aujourd'hui, cette parole de l'écriture que vous venez d'attendre est accomplie. Amen ba mama. Nzambe nde azali lipamboli ya solo. Mama zanga nyonso kozanga Yesu te. Quel que soit thème oyo ekoki koya liboso na yo, quel que soit likambo ekoki koya liboso na yo, zanga nyonso me kozanga Yesu te. Po ete tango ozali na Yesu, bonne nouvelle eza ete ozali na nyonso. Tango balobaka kutu zanga nyonso na me kozala na Yesu eza kozala na nyonso te. L'ipamboli à solo, c'est Jésus-Christ. L'ipamboli à solo, c'est Jésus-Christ. Est-ce que moi, si moi, à koko banda sika, oko désiré Yesu oyo, yamboto e bana kokota na ba requête misusu. Na lingete, moi, si moi, a désiré présence yanzambe, a désiré plénitude yanzambe. Oebi sanzambe wana na linga kayo. Oebi mwana. Soko ebiseka, tu sais que je t'aime. O comme moi na miswe donc miswe sentiende balobaka. O moni moi na seki na esengo mbala moko ekoti. Est-ce que okoki kotato la bolingo no epa ya Yesu? O ebise na linga kayo zala na ngai. Po te yende bénédiction ya solo. Yenda koye kolisa o ndenge nini ya kolona. Yenda kolakisa yo mabele nini pe ya kolona. Yende akobomba lipamboli wana atako tango ezali koya nzambe nda yebaka na kobomba lipamboli. Senga plénitude ya nzambe, senga présence ya nzambe. Yebisa ye olingaka ye, yebisa nzambe oyo olingaka ye. Yamboto banda kosenga to yebise nani oyo azali pona biso. Seigneur, tu sais combien je t'aime. Oui, je t'aime, Seigneur Dieu de grâce. Je t'aime, éternel Dieu de grâce. Tu es la priorité de tout au moins, éternel Dieu de grâce. Ozali yangai nyonso nzambe na bomoyo. Ozali priorité na ngai, éternel Dieu de grâce. Yo ume la priorité na ngai, éternel Dieu de grâce. Yambo ya mobali na ngai, Yesu yoza la priorité na ngai. Liboso abana na ngai, Yesu yoza la priorité na ngai. Liboso misolo, Yesu yoza la priorité na ngai. Liboso ya bozui, Yesu yoza la priorité na ngai. Liboso ya ba renommé, Yesu yoza la priorité na ngai. Oui, Yesu za la priorité na ngai. Oui, maman, tato la bolingo wana nzambe.
Nzambe nde azali lipamboli ya solo. Nzambe nde azali lipamboli ya solo. Webi soko ozana ye. Mbala mosusu ya mbokutu likambo ekoma ye asi asilani na yango. Yebisa eboni olingaka ye. Yebisa eboni olingaka ye. Betela ye masolo. Tala babolamu nyonso asalela yo. Tala babolamu nyonso asalela yo. Na janvier, okutana na makama ndenge na ndenge. Okutana kina ba accident. Ba misusu basala ba AVC na miso na yo. Nzambe wana epanya o. Ba misusu okotaki kutu hôpital. Ba o bazalaki pene na yo na mbetu. Ba kufi me yo obima. Ba misusu babungisi oyo ya bango motu ya kasi yo ozali na bongo. Yebisa Nzambe oyo lingi ye. Jésus, nous t'aimons. Jésus, nous t'aimons. Jésus, nous t'aimons. Jésus, nous t'aimons. Oui, Seigneur Dieu de grâce, reçois ce parfum éternel Dieu de grâce. Ces parfums d'amour éternel Dieu de grâce. Oui, Seigneur, nazala na yo éternel Dieu de grâce. Nazala na yo Nzambe na bomoi. Yesu, na ndako na ngai nazala na yo éternel Dieu de grâce. Nakoboko la bana na ngai nazala na yo Yesu Masia. Na mosala na yo nkolo Yesu Masia nazala na yo Nzambe na bomoi. Yesu nalingaka yo nkolo Yesu Masia na ngai. Yawe tala tosangani pona koyebisa yo boni tolingaka yo. Yambo na nyonso tolingi koloba boni tolingaka yo. Nzambe tolingaka yo. Yesu tolingaka yo. Yesu ezali kaka nakisa ya oyo moko lakisa biso Yesu Masia. Yesu oyekolisa biso bolingo Nzambe na bomo. Yesu yondo pemaka bolingo kati na biso éternel Dieu de grâce. Merci nkolo Yesu Masia na ngai. Merci mon santu na Israël. Merci Seigneur Jésus-Christ. Yo ebisi biso na poko alelo ete yonde ozali lipamboli. Yonde ozali lipamboli. Sekele ya mabala o ekendaka liboso ezali yo. Sekele ya mabota yana bikamo ya bana mayele pe bwanya ezali yo. Sekele ya bakelasi ya minene ya ba diploma minene Yesu Kristo ezali yo. Sekele ya misala oyo ezali bien rémunéré pe apaisante éternel Dieu de grâce ezali yo. Nzamba lola zala na biso éternel Dieu de grâce. Zala na biso Emmanuel. Oui, Emmanuel est là. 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 Oui, Seigneur Jésus, nous t'aimons éternel. Nous ne voulons pas manquer de toi, éternel Dieu de grâce. Yesu kotika biso te tokende mosika na yo. Quelle que soit apparente résistance ya monguna, Yahweh elembisa biso liboso na yo te nkolo Yesu Masia na ngai. Tokangama na yo nkolo Yesu Masia na ngai po ete mbala nyonso tozala ton écoute au Seigneur Jésus. Nous t'aimons Seigneur. Sois avec nous éternel Dieu de grâce. Sois avec nous, oh mon Dieu, mon roi. Nous t'aimons éternel Dieu de grâce car tu nous aimes. Nous t'aimons éternel Dieu de grâce car tu nous guéris, oh mon Dieu, mon roi. Je sens encore cette parole qui monte en moi. La parole de ces trois jeunes gens. Oyo balobi ke toko ngumba mela ekeko te. Poete soki mobwaki biso na moto Nzambe akoyeba na kodelivre biso. Ata soki aboyi kodelivre biso na bolingo tozalaka nango mpo na ye. Me biso toko ngumba mela ekeko te. Adelivre biso. Adelivre biso te. Mais pour na bolingo epai na ye ekobongwana te. C'est ce qui veut dire en d'autres termes. Oui Seigneur, nous t'aimons. Tonton Dieu éternel pour na ba guérison au pesa. Merci Père pour la maladie otiki na no résister. Tambe. Merci nkolo Yesu Masia pour na bazemi au pesa. Yana bikamo te bana kokumba éternel Dieu de grâce. Merci Père éternel Dieu de grâce pour na oui, éternel Dieu de grâce, kopema oyo pesi na nous éternel Dieu de grâce. Yesu,
toyebi topesaka mabota na yango tolingi yo mingi po tokopesa mabota me atako nano pesi te biso tolingi yo kaka yo yebe te tolingi yo ata ntango tozangi awa tozozanga mapapa ya kolata na makolo po te bobola elie me yebake biso tolingi yo kaka po te toyebi topambolaka ata ntango nano pamboli biso te Yesu biso tolingi yo ka bongo tolingi yo ka bongo nzambe na bongo na bie tokobalisela ngai bana na ngai na basi ya malonga na mibali ya malonga me kolo Yesu Masiya na ngai ata nano ekomi te ngai nalingaka yo ka bongo nzambe na bongo nalingi yo po te yo nde ozali lipamboli ya solo Yesu yo nde ozali lipamboli ya solo. Merci Seigneur Jésus. Merci, oh mon Dieu, mon roi. Merci pour te yondozali ko batela. Bana na ngai atako na mipepo ya bakulu nezali ko ya. Mipepo ya kibondu mezali ko beta. Ona sepele te atako oya ngai moko te alandi nzela wana. Nzambe na pambolio. Na lingaka yo poto yo. Okomaka esika oyo ngai na koki okoma te. Nzambe Yesu. Haha. Na lingaka yo poete maladi makasi tango ekomaki nazangaki makasi ya kotenir ya koresister kasi yo moko yaki lokola beki oyo miyeka misi epai na nga poete nakwea te bamona kokwea na ngai te baseka ngai te kasi nasekele nkolo Yesu Masiya yo ndo opesaki nga makasi nango nalobi nalingaka yo ka bongo Yesu nalingi yo ka boye. Oui, éternel Dieu de grâce, merci Jésus. Nous t'aimons, éternel Dieu des armées. Nous t'aimons Jésus. Nous t'aimons Jésus. Tango tobanda otambola nani yawe mbilinga toyebi kutu atate nanani tozali kolia nanani tozali kobetela masolo nzoka nde tobandaki kobetela masolo na mobomi kasi Yesu yo obateli atako basekret nyonso tolivra Yesu ndimaki te éternel Dieu de grâce akotela na pona bebisa Yesu nalingaka oka bongo Yesu nalingaka yoka bongo yondo ozali lipamboli ya solo Yesu yondo ozali lipamboli ya solo Yesu yondo ozali lipamboli ya solo na tomboli kombo na yo éternel Dieu de grâce. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci oh mon Dieu mon roi. Na ebite soki omikutani na kati ya point oyo ya cœur brisé eza na ba forme ebele. Mais j'aimerais réconforter une femme et que pourquoi Nzamba tika ki situation neye bana kokoma en plus c'est comme qui mbala mokote et se répéter pelisusu. Mais j'aimerais te dire dans Jean 15 2 il est écrit et que tout serment nzete nyonso ekangami na ngai te oyezali kobota mbuma te bakokata yango pe bakobwaka yango kasi oyezali kobota mbuma bakosala nini bakotia yango banzoloko mama nakokata nzete na nzoloko nyonso basalaka yango na nini na mopanga yeba ete douleur wana oyo Nzambe apermetaki ekomela yo oyo ezokisa motema na yo wana ezali pona oporter encore plus de fruits pour la gloire de Dieu. Pour la gloire de Dieu. Pour la gloire de Dieu. Est-ce que vous avez une situation échec en répétition, humiliation, bana nyonso basilisi basilisi bavandeli na ndaku bazosala misala te bazobala te ezali nini oyo ezokisa motema na yo yebisa Nzambe oyebisi ngai na ebetela o lisolo yo betela lisolo ya motema na yo yebisa eke na ningi kobota mbuma soki esengeli olimbisa mama limbisa pour être la bénédiction de l'Éternel est là. La bénédiction de l'Éternel est là. Nalingi osambela bondela. Oui Seigneur Dieu de grâce. Oui, c'est lui qui guérit le cœur brisé. C'est lui qui guérit le cœur brisé. Seigneur Jésus, c'est toi. Tu guéris le cœur brisé.
Voilà pourquoi David le dit bien en Psaume 23. Tu es nos âmes, Seigneur. Oui, c'est lui qui restaure mon âme, Seigneur Jésus, c'est toi. C'est toi qui restaure mon âme, éternel Dieu de grâce. Je prie, ô tendre Père, que tu puisses restaurer le cœur d'une femme, éternel Dieu de grâce. Je prie, éternel Dieu de grâce, que tu restaures, oui, éternel Dieu de grâce, l'âme d'une femme qui était blessée, éternel Dieu de grâce, par le traumatisme, éternel Dieu de grâce, par l'humiliation, éternel Dieu de grâce, par le coup de la vie, éternel Dieu de grâce, par le manque de manière de parler de ses proches, éternel Dieu de grâce, par des échecs en répétition, éternel Dieu de grâce. Oui, Jésus, nous voulons vivre, éternel Dieu de grâce, ta bénédiction. Nzambo ya restaura kamitema. Yesu yondo restaura kamitema nzambe na bomoi. Restaurer motema ya mama moko éternel. Restaurer motema ya elenge moko éternel Dieu de grâce. Yesu pointe tolingi kobika lipamboli na yo nzambe na bomoi. Tolingi kobika lipamboli na yo Yesu Masia. Mvula oyo nkolo to simba lipamboli oyo toluka ba mvula na ba mvula éternel Dieu de grâce. Yesu yo restaurer éternel Dieu de grâce. Oya yesa kasika si ezali yo nzambe na bomoi. Oya yesa kasika ezali yo nzambe na bomoi. Mama beta lisolo na nzambe. Lobela ye. Il est le Dieu qui restaure. Il est le Dieu qui guérit. Tolobakete makamoyo epusaka biso mosika ya lipamboli na biso. Mais ezali pe oyo nzambe asepeli ko travailler nango pote to simba lipamboli na biso. Limbisa. Mama limbisa. Poete moyo kolimoko ayaki kotuna Yesu. Na ko limbisa combien de fois na moninga na ngai. Alobi mon proche. Oui, nako limbisa combien de fois alobi 77 fois 7. Mais dans la moto ya zoki sa yo ana limbisa ata 10 fois te. Ba mosusu ezaka 2 fois. Après okata mama relation linga akuta ta ko mone longi na ete. Olinga ata koyoka mongongo na ete. So yoki ka mongongo no yoka makila nyonso nzoto epanzani yo. Mama limbisa. Limbisa poto simba lipamboli na yo. Il est le Dieu qui restaure. Il est le Dieu qui restaure les âmes. Il est celui qui restaure. Qu'il te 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 restaure. Jésus, viens nous restaurer. Oui, restaure nos âmes, éternel Dieu de grâce. Des âmes abattues, éternel Dieu de grâce, qui nous fait éloigner de nos bénédictions, éternel Dieu de grâce. Oui, c'est cette façon de voir les choses éternelles nous éloigne de nos bénédictions, éternel Dieu de grâce. Nous ne voulons pas nous éloigner encore, éternel Dieu de grâce, car cela apparaît aux hommes comme si tu ne bénis pas. Or, tu es le Dieu qui est présent et puissant. Oui, tu aimes nous bénir et tu aimes nous voir être bénis, éternel Dieu de grâce. Jésus, pardonne-nous, éternel. Et nous avons décidé de pardonner. Oui, merci, Seigneur Dieu de grâce. Oyo, ezali, point ya suka vanatika miko pa modératrice. Nalingi, na ebite prison nini oye bakana kokanga yo. Pona koloba likambo nini ozomona ke ekoki changer te et qu'il n'y a plus d'autre alternative. J'aimerais te dire que Jésus est la meilleure alternative qui puisse exister. Pour tazali nzambe oyo pour des années, pour de temps anciens, il était seulement le Dieu d'Israël. Mais lorsqu'il est venu en chair, il est la meilleure alternative qui puisse exister. Ici ezali likambo o etelemela ma famille o mabota na bino ezali na ici ebandaki na yaya ekei na leki omoni vraiment ke oyo ezali mibeko. Nzambe azali oyo abukaka mibeko. Nzambe azali oyo abimisaka na ba prison.
elo nini resistaka liboso na yo likambo nini o resistaka liboso na yo o moni yango pe ezalaka répétition et pas ba mingi na kati ya famille na bino na lingete mwasi moko na kondima a telema a déclarer na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ, chez moi ça ne passera pas dans le nom de Jésus. Le ba était pas na yo ekoleka te na kombo na Yesu Masia. Et pas ina ngai ekoleka te na kombo na Yesu Masia. Na salaka échange moko te. Eh, soki eyokanaki ete awawa awaka mabala ndeza la kapanage na bango bakelasi te pona baza na misala malonga te baza na vie médiocre wana ekoleka te epa na yo yo koyeba na kovivre yango nyonso okotanga kelasi obali malamu po osali mosala malamu po ozali na bastandingi ya malamu na kombo na Yesu. Mama déclaré mokili esalema na liloba mokili esalema na liloba pe mokili tambolaka kaka na maloba mokili tambolaka na maloba nini yango ezoyela yo en répétition atako na baprophétie bayebisaka yo nini na bandoto na yo omonaka nini o etelemelaka yo ngonga yango oyo ya oyeba na koloba otelemela yango oyeba na kotelemela yango epa na ngai ekoleka te nasala échange moko te na kombo na Yesu Masia pe na kosalaka échange moko te na kombo na Yesu Masia po ete Yesu nde azali oyo asila na kozwa esika na ngai amema oya ngai nyonso bapasi amema oya ngai mikumba nazali na nyongo ya moto te na kofuta nyongo moko te na kombo na Yesu Masia pe bako échanger bénédiction na ngai te bako échanger bénédiction na ngai te ete sengeli kozala kaka na bana kozanga mbongo lokuta ekoleka te pa na ngai pote nous sommes bénis. Oui, nous sommes bénis dans le lieu céleste. Topambwami na balolenge nyonso na kombo na Yesu Masia. Topambwami na lolenge nyonso na kombo na Yesu Masia. Mibeko oyo koleka te epai na ngai. Kenini tokotanga bakelasi ya likolo te lokuta. Na kotanga bakelasi ya likolo pe na kozwa diplôme minene na kosala na bisika ya malamu nazali kotatola ngo na kombo na Yesu Masia na kosala na bisika ya minene nazali kotatola yango na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia soki ba impozaki instabilité na mabala na lobi ya ngai kozala stable na kombo na Yesu poete na ndimela nzambe na bongo na ndimela nzambe na bongo oya bongo la kamibeko oya bongo la kamibeko oya bongo la kamibeko na kombo na Yesu Masia. Ah mama déclarer na kombo na Yesu ozokela ndengo za wana ndongo zo déclarer wana ndenge pe ko salemela yo ezo dépendre na attitude na yo ezo dépendre na dimension à la sepeli na modératrice na biso alors bien à la dimension que tu cherches Dieu c'est à la dimension que tu le verras aussi. Oui luka est na dimension oyo esengeli ko changer makambo oyo ko mema mbongwana na vie na yo atako bana no soki bazana no mikie omoni ete ya bayaya na yo babanda kobika déjà likambo boy ya bayaya misato babiki déjà likambo boy olobi ete ba oya ngai ekoleka te likambo na oya ngai bana ekosalema te. Ah mama ozali na ngonga ya kokela ozali na ngonga ya kokela kelela bana na yo nzela kelela bana na yo nzela atako soki bazali mikolo haha nzambo ya panzaka mabanga ya minene azali awa nzambo ya panzaka mabanga minene azali awa nzambo abuka kabibaka azali awa nzambo abuka kabibaka azali awa mama bondela tellement en prière il est le Dieu qui change de situation il est le Dieu qui change de situation. Il est le Dieu qui renverse des forteresses. Oui, il est celui qui renverse des forteresses. Malobinin, yopona sipero la tate, obokola e bango pambata, obotaki bango pe kitoko bongo pambata, nzamba salaka makambo nyonso malamu. Tolobia te nekulusu asalaki œuvre inachevée te. Oya sala nekulusu
asala yango na mobimba na sepelaka na maloba oyo ya Eli alobi ete afin que l'on sache qui est réellement le Dieu d'Israël. Nani azali nzambe na yo oyo azali nzambe na yo ezali oyo alobaka makambo likolo na yo mpe ekokisami oyo ngai azali nzambe na Israel azali nzambe oyo abongolaka mibeko na bomoi na ngai azali nzambe oyo angengisaka elongi na ngai aha tatola mama déclarer balobi nini mpona bana kokumba na yo zememe mpona bando kosimba te lokuta kaka ndenge babandi kochange wana babandaki nanu kosimba bana te obandi kozwa zemi kozwa zemi kasi bana kosimba te olobi kaka ndenge na memi zemi boye mpona bana mpe na kosimba bango na kombo na Yesu mpe bakobotama baleka nzela te bazobotama mpe bazokola na kombo na Yesu balobi nini ete libala malonga yo kozwa te libala ya malonga ezali nzambe nde moto apesaka yango Ruth balobi azalaki na kati ya libala mosusu avandi 10 ans sans concevoir sans avoir des enfants mais ces jours-là le Dieu qui voit dans le secret le Dieu qui comprend les efforts des hommes ayaki korémunérer Ruth une veuve femme en plus stérile mais ce Dieu l'a fait marier et a baissé Bébana. Qu'est-ce qui peut être impossible devant Dieu? Rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible à Dieu. Nzambo ya pesaka misala ya bakadre même pas ya ba diplômé. Nzambo azali na makoki ya kopesa misala ya cadre monene même pas ya ba diplômé. Oui, il ne passe pas par le voie des hommes. Asalaka selon sa souveraineté. Asalaka selon sa souveraineté. Mais cela dépend de ta connaissance. Cela dépend de ta connaissance. Oui, tu connais ce Dieu qui renverse des autorités. Lipamboli na nzambe yaka. Kasi ekutaka gérant de liboso ya makambo yo. Ekutaka gérant moko liboso ya vie na yo. Nani yango agéraka vie na yo. Nani yango agéraka vie na yo. Nzambe azali oyo asilisaka ba chef de famille makasi. Nzambe azali oyo asilisaka ba chef de famille makasi. Ba oyo bamibengaka ba chef de famille. Nzambe azali oyo alembisaka bango maboko. Azali oyo alembisaka bango maboko. Eloko moko te tikalaka éternel liboso na Nzambe. Kaka Yesu, Nzambe ye moko nde azalaka éternel. Telemela likambo wana. Senga mbongwana. Il y a de l'alternative. Il y a de l'alternative dans ce que tu vis. Il y a une autre façon de le vivre. Au nom de Jésus. Jésus est notre issue de secours. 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 Sambela avec assurance. Pour être yende a décidé kobimisa ona likambo wana. Nzambo ya zali malamu. Merci Seigneur Jésus. Merci le rocher des âges. Oui, nakobika kaka oyo nzamba trasa na bomo inangai. Poete makomi ekomeli ngai. Elobi ete le juste trouve des chemins tout tracés. Oui, des chemins tout tracés. Le mien, mes chemins à moi sont déjà tout tracés devant Dieu. Et mon côté à quoi perturber yango. Ni ba chef de famille, ni ba loi établie, encore moins ba alliance territoriale. Au nom puissant de Jésus-Christ. Poete nazali ya Nzambe, nga nazali ya Nzambe, nga nazali ya Yesu, nga nazali ya Yesu, nakobika mbongwana, nakobika mbongwana, na kombo na Yesu Masia, oko résister te liboso na ngai, oko résister te liboso na ngai, car il est écrit, qui est-il grande montagne devant Zorobabel? Oui, j'aimerais le dire. Qui est-il grande montagne devant Yvette? Oui, car tu seras aplani et tu y es aplani ce soir. Tu y es aplani ce soir. Tu y es aplani ce soir. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au
nom puissant de Jésus, puisque mon Dieu est merveilleux, puisque mon Dieu est puissant, mon Dieu est puissant, il est glorieux. Azali nzambo ya bongo la kamakambo, azali nzambo ya bongo la kamakambo, yenda azali lipamboli ya solo, nazali moto apambwami, nakobika mabongisi na nzambe, au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur pour un moment précieux. Merci Seigneur de nous avoir éclairci sur comment nous devons faire pour recevoir nos bénédictions. Père éternel, sala ete maloba oyo ezala vie na biso to tambola nango vie na biso mobimba to accomplir que nous vivons cette parole parce que nous croyons que cela vient de toi. Bénis ta servante qui nous a parlé et remplis-lui encore de ton onction, de ta présence, de ta parole, ô Père éternel, afin qu'elle demeure source de bénédiction. Au nom de Jésus. Amen. Amen, amen. Amen, ma maman. Est-ce que ma maman ko nakolo bangondeni? Est-ce que ma maman ka ayoki mwelo mo boy? Est-ce que ma maman a senti moi toto ningani? Est-ce que ma maman ko pambela akopambolela nga mote ya lelo?